Bote na bayenyoso bolanda biso na chaîne na biso ya Voice TV officiel. Bote na mino biskanyos bozali, j'espère que bino nyoso boza bien na bandaku elongo na mabota. Biso ça va bien na ngolo na Nzambe, Nzambe azobatela. Merci na ndebo zoka tana bino ya kota la belema na biso. Tikete Nzambe na lola amona bino, Nzambe na lola apambola bino. Na souhaite la bienvenue na ba nouveau abonné. Merci na ba visiteur et merci na bino nyoso. Tikete Nzambe na lola vraiment amona bino. La famille na recette ya lelo toza na recette na biso ya kovi. Alors to découvrir ensemble ningini to réaliser recette oyo ya kovi. Merci. Voilà la famille a tous un kovi na biso eza boye eza ka vraiment misusu eza na ba feuille moko ya minene eza misusu donc eza vraiment un peu différent misusu eza mona ba feuille vraiment tala ya minene donc nga na zina nga oyo et na ola xamno ndenge nini soko za moi pressé comment okoki kolongola banjete wana ya minene nga na sala bongo na zia ngo bongo na mbeli na kati na longoli ba parti oyo ya makasi wana et bota la kande na dosa na image de na salaka ulena na dongola moko donc na sala na ngabuna zimbeli juste na kati comme ça après na contrôler na tala msusu makasa msusu ezali ou bien comment et puis na sokole yango ko ato comme une étape na biso oyo to komi ko kata yango ya na batu msusu balingaka ikata na mikie msusu balingaka kati po vraiment batu ya batu eh ba kolo na ngou vraiment balinga vraiment katon mikie lo kolo mfumbwa ya batu msusu alingeza na ngou makasa normal donc ça dépend dengue yomoko olingi olela yango mais ba kolo na ngou penza balinga ikata na mikie ndeti fumbwa. Voilà. Donc c'est ça. Na vidéo oyo eza ki prévu na sa la vidéo. Mende za ka okoko prévoir et loko moko ya emergency eye. Mais comme déjà na zaki na idée ki na sa la vidéo et na lobi na ko continuer ka kata emergency eye na ko continuer ka na sa la vidéo. Donc comme na pressé na la savino o na kata nini oyo elo nini na ko sala. Voilà, nazotia yango na mixer nanga et to découvrir ensemble et lo nini ekopé sa biso parce que comme na komi un peu pressé donc moi yanga ko zo sou tenter ya ko katango mikie. Voilà. Nazosa la mixer nanga na sale li option ya ko chop. Ko chop la ksi ko kata. Donc ezo kata yango na sale li option ke e chop yango donc e kata yango nga mon otala. Ndenge nini na lingeli e chop yango donc na ezo chop na zotala donc c'est ça toza toujours wana ko chop kov na biso et voilà totala ndenge nini bimi donc e bimi boye e chop yango boye parce que na chaki de tout donc na chaki ndeti na fina ki deux fois donc e chop yango boye e chop yango boui voilà et ça l'angote qui est à poto donc et ça l'ango oyo et ça on a kati na mbeli et on a tchouan et ça oyo na chop voilà donc ata on a kati et katan pere mi kende ti bakolo na ngote et katan mi katan vraiment de bakolo na ngote voilà toko tchal susu tour mousousu mais tour oyo na ko chop on kaka non sa kaka tour moko voilà la famille pona bandeko o bazo tuna pona makambo itali machine bato boza na besoin ya prix ou bien soit tu place ni na osomba ngo li mais on nga ya WhatsApp eza wana eza pe numéro normal s'il vous plaît bo komelanga ou soit bo benga na opesa mino ba prix ou soit place ni bo kozwa yango voilà awa bomoni ndenge e chop ngo mwa minene. Et chop ngo vraiment moins minene et chop ngo ndenge monte na oya liboso donc ndena ndolo ba bokomenga na WhatsApp soit tu bobenga na WhatsApp ou bien na appel normal na za mode en welcome ya ko pesa bino ba prix ou soit place nini ya ko sombela ngo pona nga ko koma ba prix na se ya commentaire eza vraiment bien te na boyi pona na betia mutu musu libaku po biso boye binde tuzala ke koma o boye mais or ke pa mundele eza normal ya ko yebisa mutu loko eza prix boye na sombi yango tel place
mais biso et comment à kaka ou boue boue dans beaucoup mélanga n'a pas à moi d'envoi comme y'a quoi il est bino voilà à tous zongi biloko oyo tozo salando l'accepte nous au fur et à mesure tozo qui ne comme la ici nous n'a commis un peu pressé par rapport y'a émergence donc à nazan en demi aïe litungulu et puis tomate na biso pelé oyo na sala ki video eza na kati ya chaîne soko lingo ye bande nyoko ko sala tomate pelé yumoko na ndako donc c'est ça donc nazo sala toujours le quoi déjà na bungisa ki na sala video nazo sala toujours video mais na kokay pe un peu ko stopper pour na naza un peu rapide mais na bi non sala toujours video voilà. Et nazo tchango na mixer nanga et pour na bandeko batuna ki soko saleli tomate pelé na ona laksa ki wana ki pour na baki ki ozo kufo conservant o libanda soko saleli batuna nga soko saleli ndambu tikali o sala nini ezande ke oso ba tomate ya boîte soko saleli ndambu ozo ango tchango na frigo wana ezala ke fo longlong na boîte mais o loko eza mulango ko tika on toujours na mulango mais o tchango na frigo ko tika on sou libanda te parce que déjà o fongole ango soko tika on libanda e kopola donc lo kwa so fongole ango ndambu tikali bomba ngo na frigo voilà awa toujours ni kapé matungulu na biso ndembi na biso na ay na biso na tomate na biso mais toni kango poto poto te voilà na tokisa ki nkovi na ndambu mo juste mukie pour nana boaka mai wana donc na tokisa kango juste mukie mai o tozo boaka e bloko na biso toni ki yango yo na niki yango te ke o ko ma poto poto na lingi etikela nga mwa kombo ebi ke na za vraiment fan ya konika konika bilo na nga vraiment te don na niki yango un peu minene voilà awa to komi l'étape na biso toni to sala sauce. Donc recette nangai ou na sa sauce ya nkove. Mais ou pe ko lamba yango ndenge to yebiki ko lamba la fumbwa ndi to lamba fumbwa. Na chaîne na biso to na recette déjà oyo ya nkove wana to lamba ngo normal ndenge ba lamba fumbwa o tie biloko mbala moko. Mais comme nga na linga toujours ko lia biloko ndenge moko te na nga ka biloko te ki banana kangami na gu moko. Donc voilà a wiza mungusu na biso biloko etikali pona recette na biso mwamba na biso mafuta mbila et poisson na biso et oyeza eza assaisonnement na biso ba légumes oyo eza poisson kaka nga moko na sala ki na kausa na four donc c'est ça et awa sauce na biso na chaki ekomi boye mai nyonso ekauki ebeli et tunto les casques na étape mususu donc c'est ça ko beta li bakute o poani no sali be batcha biloko nyonso mbala moko ngapi na lamba kake na tchaka biloko nyonso mbala moko mena linga te a chaque fois na liaka eloko gu moko na na zo casque yo mwamba na nga na zo tcha donc ça dépend ya mood na nga ninge zali jour wana nde na lingeli eloko na nge bima e a mope na lamba na nga bu na tchi biloko nyonso mbala moko nde na lobi ki e na chaîne toza déjà na recette ya covid oyo mama na biso mafi alamba mais biloko to tcha biloko nyonso mbala moko ndenge to sala ka fumbwa donc ah na zo tcha mwa mbala ngai na tchi presque nini na nyonso tikal ka mukie fa ki na laksa bino mais donc tikal ka mukie na kati na ko kalinga mwa mbala ngai na ko kalinga mwa mbala ngai très bien donc c'est ça na ko kalinga yango et toko soki donaza awa nazo kalinga nanu mwamba langa ndambu avant na bakisa yango mai donc c'est ça et voilà nazongi mwamba langa ikalingami ndambu esko nazo tia yango mai na otika yango etuka pendant 20 minutes donc na tchibwe moni na balolo me na panja yango te ki o epanjana nyonso sino te eko banda nango eko banda kozika donc na tchika bwe po mai ekita na se ya kikalungu nanga mpona epermetre mwamba na ngai etoka na otika yango etoka 20 minutes après 20 minutes tokozonga tokutana donc awa 20 minutes wana eza keso mai na ngai esili na bakisi après 20 minutes bomoni mwamba na nga ekomi boye ekomi boye mafuta emati likolo donc sko kovi na nga oyo natokisaki na bwakaki mai yango oyo
na ba ki nansala mafuta mbila. Soko linga mafuta mbila te, ulongo ni menga na linga mafuta mbila. Na che jiste muke mwa litanga pona linga mwa pimbo mafuta mbila ana. Na fumbwa, mandunda, na nkovye za abyan. Na che mungusu na nga, ena yuko zwa mbisi na biso to, to tumbaki na four. To che. Voilà. Toujours sauce ou na salaki na eko tcha likolo. Donc quantité ya biloko kolamba et ba biloko kotcha ezo dépendre na yo moko na ba ingredients ezo dépendre na ndenge bokole la yango na ndako. Voilà na tche bambisi na tche sauce ou na na salaki et na eko zwa assaisonnement na nga ya ba légumes na tche. Donc et na bakisa ki munga me na bakisa ki munga sima kamera po ndenge na isa binoke na assaisonnement na nga na tchaka munga me na tchaka munga moko ya makasi makasi so ndenge te ki na kolamba pe biloko ebele wana seke fona tcha vraiment quantité ya assaisonnement ebele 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 po munga ekoka. Donc so na tchaka assaisonnement normal ndenge na tchi wana naza toujours obligé ya kobakisa munga na biloko na nga parce que na tchaka munga ya ebele makasi te na assaisonnement. Bomoni na baloli yango makasi te mais na na ningisi juste po mai ekita na se po so baloli mba moko mwamba no eko mokanga na se donc na ningisaki après une heure du temps na zongi donc na après temps na tie biloko na tiki yango etoki moto na nga makasi eza 6 nga na tiki yango na moto ya 3 etoki pendant une heure du temps. Donc après avoir kotcha biloko na nga nyonso wana na tiki yango etoki une heure du temps et na zongisko yo na eko balola biloko na nga esangana. Voilà tomoni ke to baloli nkovi na biso eza MP mai mai mais na kobakisa mwamba te non mwamba na nga na tchaki eza enough na kobakisa mwamba te na kotika yango etoka ekokangama mais comme na baloli yango deja pona ko éviter biloko ezika na oza toujours wana kobalola balongo mwa moke moke pona ezika te. Voilà donc awa toza toujours wana tozo contrôler pona biloko na biso ezika te po mwamba deja soko tia yango lutu il faut za toujours wana pona ko surveiller yango sinon te biloko na yo ekozika. Voilà awa bomoni par rapport yande na balola ki yango liboso na sikoyo tomoni ki ekangami po mai ekiti donc c'est ça ekangami mpena tomoni ki biloko na biso ekangami po mai ekiti soko tikela yango susu temps ozo kontrola yango mona ekokangama lisusu makasi donc tokomi na biso presque na suka tootika yango etoka juste moke etokoleka na resultat na biso. Voilà. Et voilà la famille, résultat na biso yango yo ya nkovi na biso vraiment eza simple et facile ya kosala yango donc le comment ya pas eza te. Voilà, merci na bino nyonso na ndenge bozo zwa temps ya kotala bilema oyo nzambe na lola amu na bino pe ya pambola bino bande kolanga soko sepe na video pourquoi pas ko partager pourquoi pas ko aimer video ko aimer ba j'aime wana isa ka vraiment bien et encourage ka biso et ça la capé que YouTube a recommandé vidéo pa ba tebele biloko o tozo sala ba tebele baza ngo besoin ba jeune fille na biso bande ko mususu baza ngo vraiment besoin ko gardon ka po na yo mon côté soki yo sepel nango o pe ko partager po un fun de ko mususu pe akoko sepela nango e ko ki pe ko sungae donc muta koka na makamba ko lamba azate e lobala ngo mama biso mo vwe muta koka kama kamba olamba zate biso nyoso tozoye kula donc partager aimer commenter merci bye bye.